Une pour les meilleurs. Nico Business Car Number One. Nouvelle Jérusalem. Nico Business, les meilleurs. Oui, les meilleurs. Oui, les meilleurs. Nico Business, les camps. Oui, les camps. Oui, les camps. Il est l'espoir de la jeunesse. Nouvelle Jérusalem. Nico Business Car. Nalobi boya awawa. Bokozala déçu te. Mituka nyonso. Confort. Garantie assurée. Kilométrage normal. Bamituka yote na prix ya bien. En plus, incomparable. Prix abordable. Nouvelle Jérusalem chez Nico Business Car tuko na importe miotoka ya kuachana, kisha eko nafanya vente na location ya ma miotoka ya kuachana, achat sur internet ni tayari. Nico Business Car eko nauzisha miotoka ya kila namuna. Nico Business Car chez Jean-Jacques Chilumba, tuko ku numero 102 Manyema coin Kimbangu. Nico Business Car ukitafuta ku Twitter piga simu ku 099 701 81 134 wala 085 34 27 171. Nico Business Car, King of Pickup. Nico Business Car, la rapidité. Nico Business Car, l'excellence. Akiamungu. Na Nouvelle Jérusalem, chez les Nico Business, tonton, ce n'est pas de la magie. Bayo, sikia mutuka. Utamu, utamu. Voilà, bonjour, bonsoir, chers fidèles téléspectateurs, internautes. Bienvenue sur Tindika Tindika TV. Yango nde makambo. Napesi bino bambote partout bisika bozali bo s'abonner be na Tindika Tindika TV vraiment. Lelo na kitia nazo yambela bino Blanchard Mosaka. Kaka ndenge amesana koloba vérité, kaka ndenge na cadre ka ya ba information yango tozo yamba ye lisusu lelo. Tobeta lisusu masolo, tokota lisusu na kati ya mozindo vraiment. Masolo vraiment eza ebele vraiment. Tala kaka ye. Tokota na kati ya masolo na biso vraiment. Napesi bino bambote na bino partout toza ne awa dia nazopesa dia micro to démarrer dia lisolo na biso et tout nyonso bokoyoka ba question na bino nyonso répondre parce que ye alobaka ne vérité puis arépondre na ba mituna nyonso batunaka ye. Toza ne déjà na opesa dia micro. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Raja Rose. En tout cas fanatique balimbisanga courrier ya te mona wutaki matanga ntango benga nasala ngolaki basapatu na kopona naponi mabe naponi nalati likolo moko moko ya sapatu mosusu vraiment alimbisanga fana azwa triple ka ya chocolat nabima nango to triple noir nabima nango na molili vraiment na chambre namoni te naponi kaka bongo. En tout cas balimbisanga parce que bamonanga nyonso mibale eza elongi moko. Triple yango 2000 euros, 2000 euros. Mais bambo alimbisanga nde naponi moninga mpa moninga te. D'ailleurs nazali mpa bavoisin oyo mpe azalaki biso mpa bavoisin. Voilà quoi. Voilà, merci vraiment Blanchard Mosaka. Boni santé, santé za ndenge nini? Santé pepele, biso donc papa chéri aza bien, biso bana bina damatoire bien. Ye président biso aza bien, biso tozala bien. Donc d'ailleurs lobby déjà na malebo oyinda na kitambo. Na malebo soki na kombo nango sika na yebi te, mais tobeta na malebo wana oyinda. Mabe po ba changer kombo sika. Ah? Ah, cuisine congolaise. Ex malebo, mais comment makasi ya malebo po toyebi ya malebo kitambo. Donc toni ata wana lobi, deuxième fois tobeta wana. Po afandi ba déclarer. Normalement papa chéri ayaki kaka ko assister na obsèque ya papa Lutumba. Yango akataki ba des matchs. J'ai fait plus de 25 ans na boulot epa na ye. Na namona ye te akangama na poto bo. Apa ba wenga kala, ba nasala ba 6 mois mais une décennie awa nanu papa chéri asala une semaine na poto te. Tokende na États-Unis ana visa 9 mois asalaki 6 jours. Mais pour papa, papa chéri asala 1 mois net na poto ezali poto touti oyo. Poto awuti oyo. Pour nous, si ça bat des matchs, avec la 2019, alingi a réélire l'outil à l'agréable. Donc d'ici là, l'album des albums, pour être premier rumba. Pourquoi être premier rumba? Parce que sinon, ça aurait été chasse au PC, fourchette dans l'autre reliette, il y aura baguette. Européen, ça aurait été chasse au PC, baguette. Mais tu vas sinon reliette, ma bourre pas reliette, il y aura fourchette dans l'autre. Congolais, moi, le lendo, moi, la fourchette dans l'autre, ça y était. Ya ba mingi ba besa ba chemise ba tricot. Ba biloko mosusu elinga ba tri-, ba biloko ebele na Kinshasa eza tete elingaka ba fourchette na lutu te. Je vous l'ai dit, ta ba, ba neti ba ya likoso. Ebika ya likoso, maintenant, soki ba mbeli ba fourchette, okosenga tricot. Ba biloko mosusu elingaka fourchette na lutu te. Neti, neti, na, neti, neti nga papa na nga mokongo, mama ne ya moluba. Tuna na Congo central, ma, neti, ese fourchette ekondima kwanga. Talisa bino surtout bana ba Congo, mona ta, nesala. Ya, ya shoka bale te. Kondima kwanga. Donc, même kwanga ya mundu na komisa mpembe na Niemeri, quoi. Ah, c'est le mutu mosi. Ese fourchette ekondima kwanga. Donc faut tosalaka culture na biso. Biso rumba nde rumba. Jackson ti akufi, abeti ne hip hop, rythme mboka na bango. Bob Marley abeti ne reggae, rythme mboka na bango. Mais sikoyo yo oya boye, bapesi yo na Congo, olingi obeta barythme ya Bob Marley, yo ndeko na bango nani akoyoka? Yo tata mwasi bayoki yango. Rumba toprime, rumba balettre p, tobeti banzembo ya kafukafu, banzembo ya kafukafu. Ta bomba pasi na biso na kati ya bi nguba. Omoni mwana nguba atali mana komele papier. Donc kilo tomemaka moto eremplaçaka kombo na biso. Baplan wana foto yango mayele. Ntango naza bomongo na binadama, defo naloba bien mpo bolinga binadama mokuma to remplace yo bapapier bazwa kinzonzi na kinzonzi oyo ndezemi oyo boye boye. Yo mpe moto asentaki te, moto asenta batamine na nsima taso aliani manzaka. Donc kilo tomemaka na motu eremplaçaka kombo na biso. Bana mama bamama pondu bala bakompa ya Brigitte ozobule neti yo sikoyo oza ozorepresente tindika tindika ambassadeur représentaka président na biso na pays wana. Donc kilo tomemaka na motu eremplaçaka kombo na biso. Tosalaka malamu mpo tobatela bakolo kombo. Voilà, baparole ya bongo nano nayoka na banzembo te. Banzembo ebele ezokoka neti babima bana chorale moko yoka ya biso du début à la fin ekokanaka te. Ndenge asalaka na th marose fete ekokani na bolingo kwitikwiti te, ya dimo amour ekokani na nini oyo te. Donc comment yo oza na palais moko, oza na neuf bana, bana biso bana kombo ekokana te? Ata basile bifo ekesana te. Ngai naka na blana na na blanche, nga moko Blanchard. Bango nyonso bazwi kaka bakombo na Kasi naza artiste te. Kombo nanga parce ndenge bablana perdre yango te. Neti bato ya pembe bakasuka nango mvua botala moto ya pembe mpo misaka mwana pembe alingi kobatela grâce na bango. Yo mona te, bokeluka mondele, bokeluka mosala métis mwa quartier na lemba to métis mwa quartier na lemba pa mondele. Omona mondele atala bobino na kotala dossier na bino, me yo tikala alingi pembe na bango esala neti leki na ye. Mais kota na palais mo batya mutu mwindu na mundele, bayebisa yo ke Rose benga Makengo. Oyoki mundele akoma Makengo selon obanga ya Japan. Mundele mpe akomi Makengo, obanga osala neti ke obengaka mutu mwindu Makengo, o mundele nde akomi Makengo. Mais so ebenga Monsieur Wilfried, omona ke benga na barespect Monsieur Wilfried, c'est vous Monsieur Wilfried? Oh, Monsieur Wilfried akoma mokongo. Tomoni bajaponais mosu ayeba na kata, tomoni yango, tomoni bajoueur ebele mpe mona mopongo motemi aza japonais. Donc banzembo toyembi na ba de match, toprime biloko makasi mpo on a frappé pour ne plus frapper quoi. Ah, oui, lui, frappe encore. Mais tobeti banzembo on dirait totika so musique. Tobeti banzembo solo po tobuta ba Matadi, toyoki Kinshasa, ozokaka omba. Nzembo ezoloba. Omba eza nzembo esisa bamika la valeur. Donc oboyana na mwasi otuni otinda bato babondela, osombeli omba, otikeli na lopango. So ndoyoka meka kotuna na papa to mpe na mama ndenge nini bango basala mpo bazali ni ozobule eta akopa afo nazonga nalukalaka patience, nazonga nanga bolingo na ngai ole nanyoka mapamba pamba. Yana conseil na kati. Mais oui, ayembaka Kinshasa, bozobwaka basachet Kinshasa comme lelo Kinshasa poubelle. Bokomofinga papa chéri mbaka mbula ni 20 ans passé. Aza moto aza na vision d'aigle. Aigle, au fur et à mesure azoquitte sol, vision nyonso ezos'augmenter davantage. Papa chéri amona mambo ya lobi na musique, babiloko bele aloba. Ayembaka Ingrid Betancourt, quelle que soit la dire, un jour akobima momi osuka nango abima malgré aza ingrate. Nana remercie papa chéri te, mais nasengeli ya merci papa chéri ndenge papa chéri abaki un jour akobima. Amonaka mwa loin, alobaka chemin de fer, l'homme doit se battre. Lelo natikaka so na palais, omona lisasi otisa verni mpo atikaka na palais te. Ozomona alors motu mobali lelo, émancipation de la femme ekoti moins trop. Ve na ngai ve na honneur ya ve na ngai na répétaka nde na palais, namona mpo nayemba mwa moke te. Ve nakanisa mwa tabuleo mwa maseka ebandeli po na boto mpo so ayembaka sans guitare na guitare mpe nayembaka ve na ngai prêtre. Donc voilà, banzembo moi banzembo tokoyemba eza kilo neti banzembo tongi toyemba na vie bamaze wana. Ozoyoka, ozoyoka accompagnement okenda solo te. Kitoko etondi yo nzoto maze, namona moto nini nameka na yo te o. Motema na ngai esangisi bacharme na yo, bapekisa batikala na nsoni o. Elongi nzoto esangisi bacharme maze, oleka na nzela bato basoro bako baluka wai. Po kosa bamanga na yo. Kokoma ngo bakombo te. Bwakela kaka mai manga ekokola nango. Oyoki eh? Kitoko etondi yo nzoto maze namona moto nini nameka na yo teo motema na ngai esangisi bashame na yo bapekisa batikala na nsonio elongi nzoto esangisi bashame maze oleka na nzela bato bansoro bakobaluka wai hmm. bato bayesi na kere ah. ah, baboro eh? ve c'est bon ve euh, boro betelaka nga susu ya bavia kala ya ok jazz Euh, po peut-être orepetaka na ye na bapala oyoki pla bamakambo te owuta papa lutumba maloba papa liboso akata motema na mbeto lopitalo ayebisaka nga boyo mwana soki kokela eleki na la vie bakoya kobenga yo maboko makasi mwana soki verite eleki mingi na monoko bakoya kobenga yo epanza makita mwasi ya mobulu asimaka mapela te suka ya linkambo se baboya ye niongo ya pongi suka se ofuta mwasi abongaki se na ndako ya masiya e simaro oye oye ah. mama ye eh. maloba nakolobela yo buto o oh, eyi linzanza libonga na langi mwasi abonga na mobali maison mère soki ezwi guitare avie lutumba kaka meme guitare avie lutumba po vie lutumba place okimela ye te centre de gravité ozoka lekeleke ozongisi nga esika nalingaka makambo oyo nga nayoki eza esengo te nayebisa baninga na yo bijuluka yai basango nga nayoki eza esengo te nayebisa baninga no bijuluka ye nzambe losami nzambe nzambe ya mikolo nayeba malobalobaka te ozoka biso toza kaka nga mpe naza na aluve ya bicola cola colio aluve ya bifinga finga fingi yo luva alingaki kolia kaka na balabala ye mpo bile ya luve nyonso ezalaki na nkombo pakasa mpoka mbinzo mboto mpe na manganza banda luva koya koma kolia fufa diata na chambre à coucher abomi mwinda ye fufango ya mwindu ya ser josé mwasi ya vie ya mare mama na mvoka ye aluve luve aliaki mbongo lokola ndika luve alingaki kaka bakamarade akombo jibe pia na weranson bakamarade aluve wili musheni atambolaka na luve tade etendai mpe azalaka pirve ya luve piero tambwe koko bwana ayebanaka na luve papi tombala wili lumina bayebanaka na luve banda luva kweya akoma kotambola na chaka kongo artiste ya danger luva koma camarade ataki nga minzoto wela wela ye ale ale kaneton kane kaneton nga na bambula yo ve c'est bon quoi voilà bino moko boyoki ambiance ya lutumba donc moto akima ngo aza te biso tu toza kaka awa mais des fois te lutumba aki prêtre aki prêtre na ndenge ya moke te aki prêtre na ndenge ya mokie te lutumba simaro donc parce que banzembo oyo yango moni ezosala effort ke zala pesa vi mwa feye bato bamona mwa feye ya vie te bata niongo bokange te mpo mbota likasu yango bakopesa keba na kopesa moto likasu na miso ya bato mpo okobete mpo bami bango lokapesa sando yanzo ofese likasu vasuka likasu donc bref baaccompagnement oyo eza su te lelo soki olingi oyoka mingimingi wenge bcbg eh, soki banzembo ya kilo nayembi oyo moto abundisaka banzembo papa chéri kolongo mpena matadi bomo ozoka mpena baomba na sali nyonso barecto na sose bakotiya oke miziki ti loko tapi ondire eglise ya mope okozwa kutu bible osambela maziki azoyemba donc nzembo oyo banzembo ozobundisa yango biso tobetaka yango yango toza laise mpo na ba de match bokozwa biloko ya boye na ba de match bokozwa biloko ya boye rose eza dega bantu masa bafanda calme ah, masa yanga nguba fosomba ba de match ya mystique eh? Omoni neti bana nguba balanda biso na matanga tu me balelisaka biso te. Ntango ozolela verdi ya toka ya mobesu to okalinga. Donc bato balingaka na mokili omona lokola basepelaka no mingi balingana bango yo te. Ah, moni baproblème wana ebimaka boye. Donc zala posé balle de match ezobima yango efandisi papa chéri awa. Soki abeti yango abeti anniversaire nde le deux jours ntango akozonga boye. Alaka bino 2019. Voilà, saka saka mais kana koyebisa biso ba de match yango eza na combien de générique na kati ba de match yango en plus pe umeli bato balembi vraiment misu babiki ekobima nango te ce que tozoyeba te mais ozoba Te, mais kala te soki- ezobima. soki mpe bade match eumeli obima te biloko tolema ndenge moko te yo asi dire ya liyo to na ndinza ya tomate ekokani na biloko ya na nzungu ya mama na cuisine ekokani te lindi yo to nana kopesa conseil abebisa abongisa bakolia ye moto alambi yango akolia yango te. Babiloko mosusu biso toboyaka tosala nzembo eza na succès mona milinga cigarette pa moto ezosila pa cigarette mpe abu nzembo fo etikalaka bachanson fo ya intemporel. Chanson eza intemporel ndo ezangi temps na temps nyonso ozoyoka yango. Jomo Frank Lassan ya na Sheke Lola alambisa nzembo moko na ne et après 6 ans nzembo moko vile bamisika soki 3 chansons mais soki baprésident bayawa Mobutu ana kobenga nazanga te ntanso Frank Lassan oyebi kombo wana te mais soki nayebi nzembo ne koyeba koyeba nzembo ne laisse tomber, laisse tomber banzela wana laisse tomber alambisa nzembo moko na après ntanso 8 ans mais elaki makasi. Gérard Madiata salongo e salongo banzembo mpo ba 4 ans mama ye kobimisa banzembo ebele te eza ndi yo nde oyebi koyemba te oyebi obeta miziki koya na bilamba ebele eza koyeba kolata te me bamama tombola babima basape na mboka oyo ozobule eza nde foya na bakalite oyo na bapiese oyeba nini osala. Papa chéri aka pressé te mais alinga te alinga osala eloko moko etikalaka na biso lelo nayemi bamaze ondire bimaki lobi nayemi batestament te eloko abele bazokopie kopie yango soki William ake atiki ngai miziki nango wana yango naka bomba mai na yo ya miso ozomona bazuka Olivier Chimanga azuka même guitare abeti Olivier Bokul parce que ve Lutumba asalaki guitare wana abetaka guitare wana kitoko. Lelo kala ndeko mosala sika nazoyoka banzembo bafille bajeune fille neti bino na baboite omona babenge na telefone oka polo ye polo yaka yaka tobongisama badeplike baza te bafabrikas baza mpo botie banzembo nango na soneri te mpo wana eza elengi esilaka succès te. Yango eza lokola bacommune batiaka couleur pamba te badrapeau eyalaka wana bokita bomata me bende etikala wana banzembo soki ya roi drapeau obike soki yo alaki seri wana obisa Abe Lutumba na prof Boka nde bosalaki pourquoi bosala nzembo wana ntina banda 74 te bosala su nzembo te ndenge mpo mo basala debout congolais unis par le sort de bato wana babasala su zaïrois dans la paix na 74. Donc soki yo okutani na bango banda bosala banzembo ya boye ti lelo bokosala su mosusu te pays pays te ezaka mibale echangeaka kaka Congo na Zaïre, Zaïre na Congo bakosala combien de nzembo. Eloko ya bien il faut ewumela. Soki otali pondu mpo eliama bien enyokamaka na libuka. Mon ami Paolo Panzo avec Alino, pondu mpo eliama bien fo enyokama na libuka. Mbisi mpo babenge likayabu il faut ayitama na moi. Tokota na classe yango na école tokota na classe omoni mpe sixième humanité yango moko mponi kokotaka bango te na sixième humanité ozwi diplôme obimi na mpo yo linga umela mingi na classe te mpo oza na temps te mais fo banda na première deuxième okomona mpe sixième odouble ozongi lisusu. Donc eloko ya bien ezwaka temps tobo tosala plan moko à la hâte mpo fanatique aloka libumu libumu eyoki nzala esui libumu etondi esui fanatique soki kaka nzala banosala eloko yango rapide soki misala eloko yango mpe bien te ye kaka moto akofinga yo ozomona. Donc il faut sala eloko oyela bien obimisa yango kosala eloko te mpona presse manga etelaka mpona nzala motu te oyo naki mposa manga manga eteli ta bamanga ya mobesu yoka mposa manga etela te ezela saison nango balbum ebima eza bien bravo biso mpe tobimisa ya biso toza na problème te mais boconsome bamasta mpo ya biso mpe ezoya mais toza sire na biso mpo tozosepela na biso mpo banzembo te baconcert tobeta bato bayaka plein. Mama manager oyo atekaka Messi na Cristiano lelo soki ateki bino joueur moko boye obi soki coup franc oyoki bokobenga na balibite na bafanatike batelema po dega kobetela coup franc eza danger po ateka Cristiano na Messi bagrand joueur. Donc papa Sheri apesa bato bavrai nzembo bwaka sire na ye ke soki lelo angi amisa nzembo amisaka nzembo ya bien ya mabe kobima te. Eza combien de génériques? Eza na plus de 3 génériques wana mosala Chantal Missine chef d'état major asilaka te et puis eza na presque presque plus de vingtaine de chansons po apesaki motu chance atia nzembo aboyaki mise moko afingi na kikoso o papa akoki na kikoso osala toilette ezobima te o so nakoma boye mpona papa Sheri nazokofuta ndako te te akangi motema abomi mite oyaka na baorchestre ebele album ya président album ya groupe album ya président album ya groupe te yebi naza album ya groupe album ya groupe album ya président kalaka na deux albums. Bamasa ta bafabrigas baleki papa chéri na album, bafabrigas baleki papa chéri na album, badepli bamona so robino soki 54 yebisaka de asala bo mpo bamisene babonga, bamise bobimisaka ya bino, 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 ya bino. Vrai papa avant lefa tuna bana baliaki. Soki amoni mwana mbanda alaka fala mose pirate, lamuka, oliaki mpo mama nakondima me alie te. Yango tosala effort, mosaka mpazwa mwa mbongo, roger ngando tofuta baniongo nini abo tofinga na kikoso. Musicien afingaka mabe, tosali te, ezobima te, tosali te makala konki ezobima te, balobaka mabe na batoilette. Yango abone baproblème, bobonga, bosala bamakambo tu bolingi. Ozo sixième album ya bamusicien yebimisaka ne te, mais ye chemin de fer alobango mbula nini. Mais après ba de match ndako misa chemin de fer, po chemin de fer elongwaki, album ekomaki na force moko neti slogan. Omoni a partir ya chemin de fer, moto avanda su na palais te. Baraja bakoma baélectronicien, babobo, batolier, bato tu basalisali boulot à partir ya papa chéri. Motiki ovida ifasike, obovanda na ndako, yo osimi micro nazo balicencie belo mona azotia vernis ta bafrançais bele na vernis, moninga kata linzaka na technique, moni ozoki te. Donc ndenge okata ozoki te, mais abovandaka na palais mpo na chemin de fer. Donc l'homme doit se battre vraiment, ouais, bongo nde. Voilà, merci Sakasaka. Tokota na moke na mwa lisolo ya moko na bino, Pacho RFI. Lelo Pacho RFI akoma olobake na BCBG combattant aza te, ya ya abundela BCBG, aza lokwa combattant quoi. Mais oyo bofuti ye vraiment yango wana, asepeli na yango te na façon mazoloba. Ere bino BCBG bozoyoka makambo wana, vraiment ezosala bino ndenge nini? Te, nayokaki yango, namonaki monsieur basali na petit na nga ken, basali na bato ebele abi na BCBG combattant aza te. Bon, biso na Pacho tokutani na Wenge 2 ans, soki 2 ans kaka. Tobunda baguerre ya bamaison mère, tokende nango, tokende biso, bakangi biso, tobunda na batv azala te, tobunda baguerre na bacartel la te, azala te, tobunda baguerre na bato to batumba mokulu ngangu na bagarre yango nde ye ya guerre neti ngai te. Ngai kiguerre nga na Pacho eza mpena neti garde civile na commando suicide. Et puis commando yango ya marine américaine, ye siko garde civile ya Kinshasa mpena te, garde civile te, kader mpo baguerre nga na bunda ya kobunda yango te. Ngai na tema nazwa transport na carte na bandal, babolanga molangi na libumu na fille moko ya maison mère na yina yo neti nakufa. Soki olobi nabelaka ebe nakebe mbadido yongo fia canon neti bino boye. Abi na nga Blanchard yaka nano nga bi te seke fio akweli nga na mayanga. Abi na susi yaka olinga ngai na tilo poison. Soki ozoloba na mona kokomplika biso na maison mère, nga ye aza guerrier te. D'ailleurs, c'est les journalistes guerrier alaka na chaîne, leader alaka na musicien alaka na chaîne, chaîne ebetala bango banzembo, ebetala bango concert te. Bon, yo journaliste oyo ya guerrier, ndenge guerrier eza na mama musique, bosala part des choses. Ye akutanga nde guerrier, nayoki azoloba nga na tise na erreur nga tise pa ezalaka na pa ezalaka nga na nakoma na nga te. Ye moto ayaka tosala émission, soki abengi nga so mpe nalingi, naza na problème nga kokota mokolo nga azwaka maloba na tie na monoko te. Ye nde asala erreur oyo vieux Champagne asala na vieux Bingema, balaka na zone. Vieux Champagne akotela vieux Bingema komovuka bayanka zone nzo. Vieux Bingema ake na ye, vieux Champagne atikeli kanti vieux Bingema aza konya movuka, babeta vieux Champagne mabe. Donc guerre esili, yo ozocontinue guerre, biso so guerre esili nango. Omoni bana is tina bana kitama kala babetelo bana is batambola na bamoto, bapremier Mobutu akanga bango 40, aboma bango, baye na bamoto na bandundu, batambola mpo basi na wayala awa. Vie mpo bafuti salaire na chanik, ye baki na mobilete ne ye mpe azotambola na bango, baturu na bango, bango baki na monte moso soso ale loso seke danger eza ntango soso ale loso na monte avie mwamba bango ti bana 40 wa bake ye tika kotourne bamoto babeste esta baye bakangi ye moko te oza mwana is banda tourne na moto, ye boza na moto oteka oza na chanik babi te mwana is bakanga ye baboma ye mpe na bango. Donc eloko ye asali guerre esili, yo ozokontinue kaka kosala guerre wana soki esali fort yango. Omoni ta bakangi akosi mosaka moto atie maloba non, yo moko ngai na otie maloba neti ndenge oza adite, oza adite na age na yo, oyebi nyonso, obota neti ngai nabota nini, na otya yo nasala erreur ngai na otya yo erreur na nini? Nakoyeba kosala émission, mosaka moto asesinga ngai na kosala so erreur na nini? Yo osala émission yo moko, oza libre yo moko, okoti guerre ozalaka yango te. Yo mpe ozalaka, yo mpe ozalaka, oza na banka na yo, na baka na yo musique guitare ebetaka te. Bo yo koti baguerre, baguerre place guitare ebetaka. Biso toza bana Wenge, ata tosoni ngai na Sankara tokeki koso moko. Yo sikoyo kote na oza te, eloko ebomi kaka mpo r r r r. Omoni na ntango feti kolo ndako atalaka r te, bino ta misika botala r kuluna ya kote zombula ezobeta mpo yalaka nini akotika me makolo ngulu. Eloko esali kaka ke fete esili, bato bazokende sikoyo kasi ya kolala mpa na biso babe ntango abimi fo abima mpo fete esili. Donc ye moko asali erreur na ye, ngai na kosala se erreur ndenge nini? Pacho aza guerrier koleka nga te, babitumba nga na bunda, Pacho abunda ngo te. Mama nalobela te, bato batalaka biso. Nga akuti nga nde na baguerre, nga bundi guerre, nakotobunda guerre na maison mère mbanga moko. Nabunda baguerre na balatino, nasala bacampagne ya Wenge BCBG, maison mère asali plein na stade, faut tikama okokima. Mouvement na poto nga mona kini. Na maison mère, nasala campagne BCBG yebeta débordement, donc plein différence plein na débordement ya nini? Mai etondi na verre plein. Mai ekomi kita, otie ezotia ekomi osopa na yango na débordement. Mukulu asalaka ti na pelouse. Mama ba plein mpe sila na Wenge. Ye azalaka te. Dès nga bandi émission TV eza moko. RTNC. Bango baye, bango baye pa vieux Zakari, tomoni bango pa vieux Zakari. Donc eloko ozoboma eta masa. Nakopesa masa nanga conseil, ah tosalaki na ye. Tokoloba mabe ebele ebele te. Matika oloba ke nga natie na erreur nango mosepela nango te. A individualiser guerre na ye te. Naboyi. Et puis nangi nabakisila ye boye. Soki mama ninga pimela bébé libele, apesaki ye biberon mpo nyonso ebimisaka miliki mpo ozala bebe ala na confusion alela te. Oyebi elobi nini? Oyebi elobi nini? Eloko nalobi, eloko nalobi boye, soki mama alingi bebe alela te, azolongola ye na libele, apesaki biberon mpo nyonso ebimisaka miliki. Yo ofingi président Wera, okoma ofinga susu papa chéri. Oyo na musique eza bango nde kaka papa chéri na président Wera, otika pa nani? Bible elobi nini? Si tu n'es pas chaud ni froid, je te vomirai. Mais mosaka na kati yo te, Pacho RFI mpe abundeli bino, akoti mpe ntina prison, botikali kocontribue na eloko te, ata meme koki kotala ya pamba, botikali kokende te. Mais ndenge tozomonela, mais ndenge tozomonela, ondire bobengani ye mpe na BCBG. Ye moko azomibengana na ye, ye moko azomibengana, ndenge asala mibengani neti amibengani na ye, ozwi toilette kaka nie opakoli na porte, oza locataire, soki obima lopango, ye moko azomilengwa ne ye moko, nga te, ye moko akosala bémission na atindi ye. Ifala avanda calme, avandi calme, atali papa chéri ayaki na poto, asali première fois papa chéri asali na poto un mois plein sans zonga ya poto. Oyo papa chéri asalaka 3 jours na poto, public eleli mingi, fo asala amiste bango album nango, yango akangamaki na poto. Soki asala nini, atiki poto aye mpo na Pacho Refi. Non, ozo bule. Et puis guerre esilaki, mama pata, mama pata bisinga Blanchard, arrête, arrête, nayoki natiki. Président Dof atiki nga lettre ba mission nyonso, mosaka na ninsu guerre te. Papa chéri abenga bino, aboyi makambo wana. Président Wera aboyi yango, totiki. Sankara pa aboyi, nga mpe naboyi, totiki. Yo continue yango mpo na nini? Ye amemi guerre ntina lifobo. Ye amemi lifobo, nayebi mama lifobo te. Ye amemi guerre mpo bamemaka guerre te, ateki mpo batekaka te. Même Jésus azwaka film ko bateki mpo babetekaka te, abeta bato. C'est pas pour autant babaki Jésus na Barbas. Toponi na bato baponaka Barbas mpo bato babetaka, bayelaka ta batindaka batalaka soit multiple wana. Ye mo moto aluki baproblème, nga te. Il fallait aya la poser, aya la calme. Yo olobi na nga Pacho akoti makala, toke etala ete balulango. Nga na Pacho nakota makala liboso ngati. Pacho etanga combien de fois abenga ata na makala? Donc ntango atalaka nga te, ezalaki bien. Ntango natali ye te, bomoni yango mabe. Mais nga natali ye te, nasali 16 émission mpo na Pacho. Eza na émission nasali na baive pani bato tout, nasengeli ye pardon, nazoya mama, nasengeli ye pardon. Pas président Wera, combien de fois ngai nakomi ti président Wera na ba WhatsApp mpo président Wera bango banokanisa erreur. Pacho asala yango, bato alamuka basalaka, bato alamuka bakanisaka so babi président Félix alongwa, bakozwa mo Martin Fayulu, batie ye na pouvoir te. L'état, constitution elobi ezwa pouvoir, ezongisa na Sénat. Oh, ntango bazongisa pouvoir na Sénat, moto ya FCC, moto baa majorité, moto akozwa pouvoir déjà. Lokola lamuka alingi ne pouvoir ekende na FCC, sa yeba ndenge bango bakanisa, bango bakanisa so tozini président Wera tika Pacho abima libandako. Président Wera wana parquet di bomisa Pacho, bomisa te. Président Wera aza bainjonction apesa na parquet te. Na parquet akende, alongoli plainte, aretire plainte. Sikoyo parquet, bavocat bakobenga famille na bino, basini bofuta mpo bic yaka moins cher na boutique. Soki omi na leta, ezwaka mwa prix moko boye. Oka bic, bic bilo osombaka 100 francs, ekoma mwa ba 20 $, ba 100 $, bakosenga bic ya leta. Ozomule président Wera koloba, mais ezwaka tout un procédure. Ye soki ozinga neti basala yango mbala moko à la hâte, non, aya la calme. Monoko mobomi, monoko mobikisi. Na kini ba deux leader wana, soki otumbola bango, ozangi place ya kokende. Yo otala ye badire ne bien te mpona papa chéri. Soki obimisa neti oke infiltré, ondolosa face mosusu. Non, eya nango makambo, eya makambo. Mvi ya mwana mobali eya bongo par prison ya koti. Ngai nakota yango, via latine akota yango, vie noche akota yango, Jésus akota ya Jésus kutu abika te, abima na kokufa. Chance ayaki Jésus asekwa manani. Vie na ngai nalingaka mingi, vie na ngai, vie na ngai oyo abakongo, vie na ngai nalela mingi oyo vie na pi, vie na ngai Simoki Mbango akota yango. Obi vie na ngai nalinga mingi ya raki akoma na boulevard, vie na ngai Lumumba Patrice akota yango. Vie na ngai elimete vie tieni akota yango, eza makambo koti yango, eza makambo. Mwana nsemi kutu ekolo ndika oyo alakisa biso ke lisasi, olakisa biso ke ndika eleki lisasi na puissance. Akota yango, eya nango makambo. Mais l'essentiel, mwa monoko bien vie ozongi osala. Omoni nga na bana master moko na bana proverbe boye, bato balingaka boya mwasi ne aye tuna yo kopesa conseil te. So opesa conseil, pesa ya bien. Moto ozoyebi na bobo neni naye na boya pecho wana, soki osala erreur, opesi fort conseil eke bazonga na wana mwasi na soki kutu nalandaki bobo mbele toza te. Bobo apena boya yo te, ozobule mpo mwasi alimbisaka mobali na ye, mobali alimbisaka mwasi mbe bino boyaka pembeni na kolimbisa bino te. Donc fo ayala mwa mayele na koloba na ye. Moto atie na erreur aza te, aosala mpe guerre contre nani? Ye moto azwaki micro, ye moko alobi, aza mokolo, aza adulte. Mbata oyo leki abeti yaya, mbata oyo yaya abeti leki emisaka leki, emisaka neti yaya opesa conseil, mais oyo leki abeta yaya emisaka leki impoli. Donc faut la mayele quoi, conseil napesaka yango wana. Voilà, Blanchard Mosaka, tokota na mwa lisolo lisusu mosusu ya Mike Mukebayi na ndenge auti oloba mpe auti oloba ke bamusicien bayembaka kaka bafrapper, bayembaka bamiyibi. Auti opesa mpe exemple ya JB Mpiana, ndenge ayemba nani Zadio Kongolo, aye bayembaka bafrapper, lokwa Zadio aza mpe frapper. Babiloko moko ya bongo ere boyokaki yango mpe na ndenge mpe atie kombo ya bamusicien lokwa bawera Hanson na bamusicien lokwa na bapapa Chéri Mokulu, boyokaki yango nano ndenge nini? Puis Wera okesala mpe nini na parlement, boyokaki yango ndenge? Tosepelaki nango kaka te. Nga ntango atanga leader nanga, namonaki yango bien te. Alobi mabe, monaki mona mabe bien. Nga aza na machine mo te na nzoto na.